toloni. Mais bino préférence na bino bolinga bolo na nzete nini mingi. Mankani, mankani ya bota kitoko eh. Mankani neza manyo kwa bololo. Te ya bololo. Donc mankani, soko loni yango ebota kitoko. Meza ya bololo. Ya bololo. Wana objectif izaka ya osala fufu. Mais à part fufu, le bosala manyo ko bozani lomso osala rate bosu akana fufu, c'est bosu ki wana. To lona kangu ba to lona ka. Te na lobby par rapport ya transformation, c'est-à-dire oloni nzete na osimbi boite. Ochona mabele et boti manyoko na sene likolo pondo. Donc boter za bolie pondo likolo na se bosali onka fufu. To check a fufu. Et na lomso osala rate bosu farine de Balandia Fantastic Info, tu peux essayer de faire des choses. Tu sais qu'il y a des gens qui sont en train de faire des choses. Ils sont en train de faire des choses. Ils toujours en direct avec Isala. Tu as une maman, Souza, qui est longue et longue à CKT. Pour me dire que ma maman est Lokumu, ma maman est Valère. Maman Souza, tu peux essayer de faire des choses. Merci, papa. Santé boni. Santé, Zama, l'âme. Petali Solo, na suis lelo, na train de faire des choses. Ezali nini beteli solo ezali. Biso tozali ba mama bilanga tosala ka bilanga. Sikoyo na ndenge tosali toyo kutana na papa na biso ige azo deklare asali si musala na ye yangwana apesi biso to chaye maboko to lone la ye mwa babutiro tozana ngo. Yangwana tozo sala to lona po ye pe alia ndenge biso pe tozo lia ye pe alia asepela pe ndenge biso pe tozo sepela. Voilà. Donc aussi mi banzete ya manioko alors. Banzete manioko yango na zolona. Yango zolona yango wana. Mais siko yo nanga na solo la d'abord na yo race ni zolona na kati yo. Race ni zolona ba ye kusoki sorte ni bien marque ni ya nzete zolona. Manka nezali nini. Manka kidam nini. Kasha ya sukali yangu na ya projet. Ya projet. Kidamu nzali, mankani azali. Oyo nini. Banjeta angu banze kombwe bosani. Voilà, problème nzali te. Banjeta sukali, buzoka ngu wapi? Toso somba. Na busumba ka wapi? Tosomba ikakana baninga na biso basala pe ba ferme. Bazalaki nango yango na biso pe tokendaki tosomba ke. Yango na toloni. Mais bino préférence na bino olinga bolo na nzete nini mingi. Mankani ya bota kitoko Mankani neza manyoko ya bololo. Te ya bololo. Donc mankani soko loni yango ebota kitoko. Meza ya bololo. Ya bololo. Wana objectif izaka ya osala fufu. Mais à part fufu, le bosala manioko bozani lomso osala rate bosuka akana fufu, c'est bosu ki wana. To lona kangu ba to lona ka. Te na lobi par rapport ya transformation, c'est-à-dire oloni nzete na osimbi boite. Ochona mabele et boti manioko na sene likolo pondo. Donc boter za bolie pondo likolo. Na se bosali onka fufu. To check a fufu. Et na lomso osala rate bosuka farine de na ibite lo donc izaka uniquement fufu. Bien. Ok. Ok. On va aller tout normal. Na kuanga bo sala bo seli kimpuka. Mais si koyo par rapport il y a rentabilité, c'est-à-dire hello ni entete ni zo et pe ça bon et belé. So mais pour pas ça bat bol non net ni sur internet. Pondu ya wali kolope. C'est-à-dire que na femme moko bazolo na boue. Ce pondu est wali kolo. Hormis que liam ni ni manioko na se pondu pe matiti wana ekoteka mape. Pondu ekoteka manioko pe ekoteka ma. Nyonso ni bale wana cha matiti ya likolo cha oya se zo bota na se ekoteka makaka. Ma Souza, il y a déjà un boni déposé dans la salle qui est toko ya bilanga. La salle est 15 ans. Vous avez l'histoire de la salle qui est en salle bilanga. Non, regarde, tu as une question de souci. Banda ou Banda ou 15 ans déjà. Et là, il y a une salle qui est en salle bilanga. Je ne sais pas si c'est qui. Moi, je ne sais pas si c'est qui. Je ne sais pas si c'est qui. Nazo nyoka
namoni baninga mususu bazwinga balobi tokende to sala kabilanga nake o vanda kaboye o mona kapasa o sufri boye moye zate yangwana nakoma iko sala bilanga ti ndenge na yoko mesana boye ngapena komi kwa mepe baninga o pe bavandi ba sufri na zuya nga lobite ko vanda boye te malamu tokende bilanga o sala sala bilanga o bika pe o big salibota voilà donc laisse ko bande o sala ba lakisa ki onon ki ne ba sala ka bwe ba kata ka nzete bwe maleme maleme eh ba lakisa ki ngai dozo kata ka ina a pesinga mayele somba kongo na sombi kongo na bandi ko kata na zo mona ndenge ya zo sala ti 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 ale na nzeta manyoko ndenge ya zo kata azo lona ngape na zo zwa na zo lona peka ndenge ya zo sala alakisi ngai ti ya ko mesala nga moko bon so ki sala bande ko mususu o bazola ndona fantastique info bazana Kinshasa bazana ba province mususu bazaba ndeko na ba congolaise na ba congolais bazana mikili ya poto et sala ka ndeko yobisa mon message nini o bazulinga basala bilanga bilanga za malamu teza mabe bilanga eza malamu eza ndelo biko ya Congo soki yo sali musala bilanga yonde mutozo lesa Afrika mobimba eza malamu soki yo sali bilanga te eloko nini suso ko sala eloko te nde musala bilanga nde yangwana ezo bigisa Afrika mobimba ya na na kacha Kinshasa voilà donc ngana sepel la mwana ke uta pa mama ke musala bilanga nde ezo bigisa Afrika mobimba ya monique no ngana zo mwana mama monique ezo kineza Congo parce que Congo ezala ba terre et belle za vite pour musala bilanga Congo ko lesa mokili mobimba est-ce que ndi meloko wana na ndime yango eza bongo voilà donc message de ngato tuna ngwa yangwana na hiti soki ulikuzaki na lo msi roluba Ok, merci beaucoup, Mama Susan. Je suis un peu plus de temps.